Pasi na motema mobali abengisi mwasi apesa kimbongo epa ya Tindikere epa ya Ganki alongwe na Lubumbashi ala na Afrique du Sud. Tindikere alongoli mwasi ya bat na Lubumbashi tangu mwasi akomi awa akomi na zemi ya Tindikere. Mama lopango atimbisi papa oyo akende kotala telefone ya mwasi na ye akuti ba message ke zemi yo bakomi na ngo wana ezali zemi na ete zemi ya Tindikere. Papa apike crise akufi. Radio Lokole, problème ezani, problème ezaboye. Yaya afimo roboye. Aote Lubumbashi, ayaki, mbali na ya bengisaki ye. Ta mufia na zo ya, afridisi anaya kubimana Tindikere. Tindikere u mbali na ya pesaki mbonga mimamuasi na ya afridisi bakumene kubimabao mibale. Ta mbazo bimabao mibale, na nzela deja afia na koma deja na retar ya in semeni ya zemi. Ya Tindikere wana. Ta mbakomi mbali babi ya bo, savayo vana nda kuna ngati na zo ya o chambwa kekepa. Azweli mwasi chambwa kekepa. Jessica yo mama mkulu ndako wana ayekuibisa mobali ah papa nazo muna makamo za clerk awa Tindikere yo presentera nga ya kana mwasi nayo awa bazaka ndi na mwasi nayo apa mwa za kama mwasi mobali kama kambozo leka boye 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 ah. Mobali pe na maele kaza nango azwi fo na mwasi mwasa kende shop azwi fo na mwasi ndota ba message ayeku découvrir ye na Tindikere baso la rake te ngana na zemi yo ibi bien ke zemu na sana ngoza ya yo mbana nga bingsenga a za mukoro lo e puis na yeko de kuvike nya ko rendre compte ke za kana mwasi na nda kuna bana na yenga na ko bala mukolo te na ko bala pe mtu za kana mwasi na nda kuna na mwasi na bana na nda kute nga pe na fulu ka mwa e to longwa awa to za ozo la nga place mususu ngana vana na yo pozemi yo mtu za kingai so entre tête indiquée wana pe za mari za pe na mwasi na ina bana. Sikoyo mobali tango azwi phone amoni kaka ba message wana nyonso ba conversation surtout asali AVC na kusala AVC nde mobali yake kokufa tambola na mokili omo na makambu bota la TikTokers oyo bankusu ezali ko bimba na sima qu'est-ce qui se passe ezali ba science wakoti to bakene ko luka nini bankusu wado bimba na sima ya nzoto ya basi boye pesi pasi ya kosakana te batu mingi tomona ka bango na TikTok oyo bas ba influenceuse makam oyo ndenge basalaka na TikTok na TikTok eza viralité ete ya bino to kozongela yango kaka na émission ya lelo tozali awa na wenze ya Kinkole ndeko mobali oyo aleli makolo ya soso ekomi 5000 francs bato bazokolia makolo ya soboye pona kaka bakanga nzala mais est-ce que kolia makolo ya soso ezali mabe ezali mabete mais c'est comme pona kolia yango na ndenge ya nourriture normale wana le mabe koti naza précisément na wenza Kinkole o ezan de kona bino Jacques Mutete naza précisément na wenza Kinkole o ezali makola soso o ezan makola soso j'espère bozomona 1 kilo boza na 5000 francs ça c'est bana balia koyemba ezalaka don mutabota makalango ine na kat na etala degre mutu ya liboma oyo ndenga zo koyemba nzembu ya Weranson Augustine Ngali ndimela ngai koyemba babota makala tala Allô chérie. Oui, allô. Non, bibi, mais c'est là ma bilamba non yon 60, non yon sokole la yo. Koyate. Oh, n'y est-il point? Banda kala no yon sokola, dit tango monika ba fete kumi pembe ni ando yon sokola. Longwa kuna, moi c'est intérêt. Adio collective ya fiston, tous s'abonner massivement. C'est validé. Mobali mbinga na mwina ngolo aboya hidrokinone soki zo tambola ba chéri bazo kweya mayanga na retouve douce tendresse affection pana yo na sale londi ni pondi make na kupenda kasana shita kwa chapelende wenjo. Pour l'habillement des classes de vos enfants, pour l'élégance de vos enfants, désormais, visitez le magasin Little People Shop chez Mama Charlotte Caputu. Little People Shop chez Mama Charlotte Caputu, l'habillement officiel de vos enfants. Awa et pas Mama Charlotte. Moi n'amboka bon monake ba ba n'amboka congolaise tala biloko ya kosala et pas papaya. Atel biso bilamba. Banda
de 0 à 3 mois. Yango yo. Soto yawa de 6 à 9 mois. Toke wana de 9 à 12 ans. Toza na nyoso. Bana mi bali na bana basi. Soto yawa. Bumoni oya bana basi. Ndenge mwana zo putsana. Toza lokola wato yene. 8 ans ki komata. Yango yawa. Koto yonde makambo, makambo, makambo. Moi, je suis le ministre. Il y a bataille nyoso yango. Pas Samuel, pas Chouchou, yango yo. Abika, la tsabana. Oemine, tu vois tout ça. Elle est qui t'a la fête. Bana, moi, na bimi na fête. Pas de parole, mon banga. Soko lingo somba biloko. O monike. O lingo se pelle sa moana na yo. Ko déplacer na yo te. O koti kan internet. Little People Shop chez Mama Charlotte Caputo. Adresse Edenville, Greenstone Shopping Center. Shop numéro L119. Téléphone 011-52-46-366. À Jamestown, nous sommes sur Meyer Street 183. Jamestown Town, Johannesburg, shop numéro 5. Téléphone 082-324-8522. Place nous sur Zali, Bengabiso, Kotara Lin, Bengabiso, Teotikoubila, Batsin Nanda. Little People Shop, Tozana Bilamba, Yabana, Yakalite, Olingi, Osomba, Kotana, website Nabiso, retrouvez sur na Facebook. Tozan online, Facebook aussi ma partout na Afrique ou des livres bino, la bapouria na biso préférence. Il y a malam, il y a original, donc tu sais la bino livraison à domicile. Little People Shop met à votre disposition l'achat en ligne. Allez sur Tekelote, tapez Little People Shop. Choisissez l'article de votre choix. Il vous sera délivré jusque chez vous à la maison. Mais aussi allez sur Zando, tapez Little People Shop. Choisissez l'article de votre choix. On va vous le délivrer jusque chez vous à la maison. Visitez notre Facebook page Little People Shop. Little People Shop, y'a Biso Moko. Little People Shop, y'a Bana Mboka. Mbote la bino bande kobalandi ya radio lokoli télévision bisika nyonso tout bozwami. Merci na confiance pe fidélité bo pe sakana programme oyo radio lokole masolo e pa rapide kouta na kapo na ko beta masolo ya makambo zo le kabongo na communauté na biso africaine en général mais particulièrement ya biso batu ya Mangala na lobaka yango batu ya Mangala bazali kaka ba congolais ya Kinshasa te kaka ba congolais ya Brazzaville te bangolais te mais mutu nyonso tout oyo kaka lingala tala programme na yo yango yo papa ce seul programme oyo papa na mama na bana bakoki ko vanda esika moko na salon bale ko landa la suka nango bazwa mwa liteya papa misusu to ba parents misusu bazalaka na soni ya koloba makamu susu ko corriger bana bango kasi ki bo vandi bo cheka ka radio le kole masolo oyo mwana a komite ya yemoko sans papa appelle sa conseil, sans maman appelle sa conseil, banda bali ko bongwana. To ali ko peigner bino makambo mingi sans makana mokili. To yakana ngonga pona ko peigner bino, pona ko nuire te. Masolo oto beta rabande ko na lobaka to beta ka masolo pona ko nuire batouté, pona ko bebe sa vie batouté, pona ko dévoiler ba secret ya batouté, mais plutôt pona ko peigner kaka. Et si kande kwa koyaki yo okoyate. Lisolo ya pasi bande ko mobali ya bengsi mwasi na Lubumba na Kisasa aye Lubumba City na Johannesburg. Moi si a komina zemi ya gang zemi ya tindikere mobala ngopa bengisa ki mwasi azayi na mwasi ne msusu na ndaku pona nini abengana ki mwasi na ndaku po abengisa jeune fille auta ki sasa aya awa qu'est-ce qui s'est réellement passé pre ça la ki mobala tanga moni message aye ko découvrir que moi zemi wala mwasi asala ngo esa zemi na yete mobala pique crise akufi histoire vraie et salami na Afrique du Sud to kosongela yango me yambo to petro li solo wala bande ko tika to développer ba titre oyo moni bongo na sommaire po to yebi bande comme susu batala ka na télévision mingi te bande ka ba news te ba profiter kaka na radio le collé oyo yango to linga to pesa ba news liboso yambo to betela yo li solo ba jeune fille tout ça l'attention dans le bac à chaque fois ba moni ba influenceuse oh tout le monde la ramène na ba TikTok na ba Facebook na ba Instagram
vie au bas mais la cause ça va normal t'es au monde et en gros tout ça va démonstration et belé au commune film sous Instagram hier ou à la table la limousine la beauté la chair donc ça me donne d'accord et afin d'arriver une joke ce que ok on t'a pas la bango et si qu'à la rideau que tu salité solo tout le but est de se voir rendre ouana mais et ça l'important c'était ton apparaîtra kaka ndenge to sali boye ezoko bebe se ba via bato musu ba yaka pela TikTok wana na Instagram na ba YouTube pe oyo azoya pola ba konvute bato eza vie normalité tala fi o bwali komona ba ndeko ye azali bongo nigériane azali nigériane TikTok es munene je crois ba te belé ba yebi tala de grâce ka bo to yebite akena ko simba nini kasi bozo mona wana bankusu e bandeko bima na sima bandeko soko lingi image wa to kotindela yo moye to ta image wana pena bo yebite pour ba régulation mais ale ko bankusu qu'est-ce qui s'est passé condition nini ba pesa ki ye oyo ya respecté te e sali ke e beba abana ko bankusu boye passe na motema na bandeko bolanda ka ba TikTok bolanda ka ba na Facebook na YouTube na Instagram tout ça la attention ba fi o ba le kakawana ba garçon o ba le kakawana et ça va venir bango réalité peu d'entrée mukie quand na bango oyo ba lo ba kanabino et ça o ba sali yango lo senga kala yo papa partage ka émission radio le collé ya papa Fisto pour awa to be dans la réalité ba histoire vraie oyo pour la kota li sa vie na bino pour crebi sa bino et sikande kwa koi yo okoya te pesi passe ndeko mba bankusu boye pena moi ce qui to comme asoko mba bankusu bi semone ostu esili akota ki wapi ete ya bino to kozongela ba detail nango prochainement ba emission oyo to koya to kende bongo na wonzi ya kinkole pai wapi ndeko mobali ya leli makolo ya soso e komi mi pukimoko 5000 francs pour que bele batu bali ya kama makolo ya soso ko mwana mutali makolo sonde ngwana na ndaku mwana abi to lia ki pe soso e biso lo to le soso te bole likolo ya soso mais ko lia likolo ya soso to makolo ya soso ezali mabete to mwana na bamboka lokola Afrique du Sud awa na Europe na ebite ba teka kama makolo ya soso na ba shop na ba magasin bien emballé donc soso monsieur va te ka mitu ya pamba monsieur va te ka ba peka ya pamba monsieur souba makolo ya pamba ba mpende ya pamba séparé eza na bato mususu ba séparé ko libango makolo ya soso pour na sentiment ba lia kala ya makolo ya soso surtout ba obela masanga au moins na tumbi yango monsieur ba tokisaka asoko mona na masanga ba lia kango pa Afrique du Sud awa na Europe na yebite kasi baliaka yango pona nzala te ke aliment de jour de tole makolo ya sauté baliaka yango pona plaisir pete longo na kwiti to pona sentiment mais ndeko o aleli na Congo babandi ko lia yango le komo biloko ya ko lia ke le to ko lia soso boko lia soso to boko lia makolo ya soso likolo wala te bete mupiku wala eza na kombene makolo ya soso isi essentiel kaka mwana azo mwa likolo moko ya soso esala boye wana makasi kaka na supu na fufu ndeko aleli ata makolo ya soso ngo 5000 francs mupiku e komi cher landa ndeko oyo merci ba yaya ah naza précisément na wezaki kole o eza ndeko na bino Jacques Mutete naza précisément na wezaki kole o ezali makolo soso o eza makolo soso j'espère bozomona 1 kilo bo eza na 5000 francs ça c'est bana balia eza tellement douleur dans mon thème mais dans ça pas na oyo loba mingi te to sali vidéo oyo bota la citation de vie au biso to vivre bota la vie au congolais au mené bota la vie bota la binomo ko na 21e siècle oyo vie au congolais azo vivre et ça irregrettable bozomona makola soso yango wana bozomona binomo ko merci beaucoup koyemba bandeko ezalaka talent ezalaka don on nzamba pesaka batu mususu okomona deja mwana moke me degra osala ba nuance okondimate koyemba ezalaka don atapo koma superstar okoba koyimo yembi monene ezalaka deja don mais pona koma celebrité ezaba destiné degre mutu ya liboma oyo azokoyemba nzembu ya wera nsono bandeko na gam okistine ngali ngawe pesinga chair de poule ah est-ce que ça va pour la wera les chouchous de tout le chege les chouchous de tout le monde on ngani ni degré mouto ayembi et puis singa chair de poule est-ce que de la forêt à quoi qui peut être côté vraiment azong c'est normal est-ce que ça li bon mais solo mouto ali bon nay toi ça n'est pas mouto peut homme sans abri à matin na podium azoko yemba nay là na yembi ou et puis singa singo
Batala ya boye. Vous savez, défendre la vie, pour la monter à réussir vie, et ça va qu'elle a cité, hein. Bande quoi, on peut les récupérer. Peut-être trop bien, on a liboma. Aza na yamutu ya libo mate, aza ka sans abri, ba konsele ma kamukindo ki pepete papa koufa, mama koufa, ya pa mwaye. Alors, il se retrouve dans la rue, a ko likuna, to rubenge ka mouta libo ma. Tala ya boye, izo koufa ka abe voma. Landan zembo. Solo, le solo ya passi bandeko la sengi na papa, mama, vanda wana, tindra bandeko msoulien, au koti, au partager. Ce qu'on a déjà abonné la radio, le koti télévision, to partager bandeko ma solo, oyo, eko sunga yo, eko sunga ndeko, esika moko songolo, esika moko paka la bandeko. Tambola na mokili, omo na makama, kamutuko mwa na mokili, oyo, etali somo. Na lobaka mingi, mabala mingi, oyo batu bafanda ka, esa mabala ya oba kanakati. Baguna bangote. Okomona, mwasi msusa lingaka bala, mobali ya mundele, meba circonstance, esalike, abala mutu mwindu. Mwasi msusa lingaka bala riche, naba circonstance, esalike, abala pauvre. Ndeko msusu, circonstance, esalike, alinga mwasi ya mukolo, po abemye na poto. Makambu esa ebele, ebele, ebele. Nakaya ndeko oyo, kali solo ko pesa pasi. Verset de Robert Oyo, tu côté la yo audio Oyoka, et ça version va pèse biso. Tu as dit que bête li solo opona ko nuire batouté. Ce que tu bête li solo Oyo, eke, omoni, version auto bête, et ça li angote, na limemia, benga biso, papa fisto. Omoni li solo an obéti te, version ali bongote, version ali boyo, to ko zonga li susu, pona ko ya ko bongisa. Mais auto kobeta, et ali version o va pèse biso, et pèse pas ya ko sakalate. Ndeko mobali moko azala ki na Afrique du Sud, ou bien si kazali te mekaka na Afrique du Sud, Afrique siza mounene, et koza la Cape Town, et koza la Johannesburg, et koza la Mafinking, et koza la Pretoria partout, mais ndeko mobali wana, azala ki na Afrique du Sud, na mwasi na ye. Ndenge balobi, mwasi na ye azali mwana ya mutu moko ya mbongo. Babuwa kakayepe na banzembu baloba kado yepe, na doki soka pesi mbongo atala tedo ya usakarate, azali mwana ya papa wana. Moi si wana azalaki un peu moins mukolo ndenge balobi par rapport ya mobali to yebite mobali alingaki n'intérêt nini mutu na mutu azaka na guna ye o alingaka basi
misusu balinga mibale obaza miko na bango misusu balinga kaya sala age mwana mobale na ye misusu balinga sala mwana muke papa mobale na ye misusu balinga pe mwa sele kela kimukolo ezaka ndenge mutu a preferaka azala siko na kande ko oyo il paraît mwa si azala ki mwa mukolo par rapport ya ye ala leki mwa si pona mbongo to pona nini on ne sait pas babanda ko vivre très bien baboti pe banda bazala bana na bango. Alors, on ne sait pas qu'est-ce qui s'est passé. Ndeko mwasi oyo ya Kinshasa, to yebite bakutana kindenge nini na ndeko mobali oyo mususu. Oyo sana mwasi na yena bana na ndako na Afrique du Sud. Boyebi ba mwaya okutana sabato ekoma ebele, bakutana na Facebook, bakutana na Instagram, bakutana na YouTube, loke bele bele, bakutana na bato. Il se fait que ndenge ba beti di solo, ndeko mobali akoma ekole kokoma siko mwa jeune. Boyebi mwasi soka zo bota a developaka. Et comme on dit comment on a visiblement que moi si à tout moment mukolo na iwana ndenge balobi. Alors na éviter qu'est-ce qu'il y a comme mésentente ndeko mobali abandi ko négocier à solo na moi si oyo ya Kinshasa alongoli moi si o na Kinshasa ndeko to kotela audio olanda yomoko ndenge ndeko azo expliquer mais tika to pesa ma briefing pona ko peni yo kaka ndeko mobali tolo moi sa lagi na mbongo. To ebite abanaye kobomba muke muke ye pa komagi na mwa moyen afungola ekutu mwa magasin quelque part ateka kabilo ko bagina kosuma biloko kuna ça va quand même eh boyebi mutu aling su mwa cité comme kana mwa ma mesantante mwa mike mike ko loba loba donc mwa azo ko préparer ka ndere nini bakobo ara mwa si atana mwa si na ye oyo ya kisasa aya ndeko mwa si wana alongo na Kinshasa basindeli mbonga biye aina Lubumbashi. Tango akomi na Lubumbashi, afandi mwa quelque temps, ndeko mobali, boyebi ka ndeba gangi basala kati. Ato kene mikili ya mpoto, esenga ka gangi. Ato kena ndele ya Turki, ndele ya Grèce, ba gangi kaka batindikere. Na Afrique du Sud, wabenga bango mingi batindikere. Eh, na mikili mso benga wabenga gangi. Mobali ya pesi mbongo epa ya gangi, batindikere, komple. Ke, yaka na mwasi nangai. Mobali pa fanda, tindikere pa fanda kana Afrique du Sud, azape na mwasi na ye na bana na famille na ye to soko beta li solo to tangi kombe ya mutute excusez-moi to soko beta kaka pona ko peigner ko sunga communauté na ba chaque fois communauté nion surtout africaine dans le monde entier et c'est quand de quoi quoi ipo yo okuyate tindikere wana azana mwasi na ye na bana na famille na ye mais musa na ye yake na rajuba na Lubumbashi aye na bango Afrique du Sud la kati na bango Zambie Zimbabwe ya kote na bango Afrique du Sud musa na ye yango wana mais makambwe le kaka na manzela wana ata ba gang ki ba maraba na ndela poto basala la même makambu baso ko abuser makambu ndeko Julien le ka le kaki awa a expliqué ki nzela ndeke bandaka la lufu la Luanda baketi na Turquie Turquie ba koti Grèce. Makambo ba mona kakuna explika na kan ndenge basi ba koma kabandumba explika ki soko ndenge mona emission wana auto comme titre na ozali makamba fi ya Grèce ba osala na poto landango kuma ndenge ko chila explique vi wana ndenge sa parce que lui il a vécu ça lui-même mobala pesi mon pa tindikere tindikere a jui moi si na ye a longwe na Lubumbashi a na Afrique du Sud en principe ba tindikere ba ka na mutu moko te ba ka na ba te belé. Mais ba tindikere belé to yoka ba sakana kana ba fi basi ya mabala mingi ba longwa Lubumbashi ba koma na Afrique du Sud na ba zemi non seulement basi ya mabala mais na ba surtout ba jeune fille po osana choate ndelo okendo ebite sa ndenge nini soki tindikere a proposé yo oboyi arotika onde ba kantaka ndoko apeshi mbongo akosele ba démonstration parce que ebi njela okomona lokwa mbongo no pesa ke bi mukie ayi soko ni ko sedete na kotika yo alors tu es obligé de céder basi ebele mabala ekufa bango ka pona makambu wana ba jeune fille ebele ba koma na Johannesburg to na Afrique du Sud kaka na bazemi ba tindikere loko la pende ko oyo ndeko mwasi mobali oyo apesi mbongo mobali ko tsana mwasi na ye mais azoko linga su mwasi te azoluka mwaye tu baboyana kuna deja alobeng sa mwasi msusu alongola ki sasa aine Lubumbashi Lubumbashi po ba so nzela ba so Afrique du Sud mais ebi si mwasi na anda kute ke ngai to boyana. Mais ben compréhension que azo préparé. Nanzela to bali ko ya nzoka tindikere na jeune fille moi si ya ndeko oya parce que mbongo e comme na ngolo lango ko sakana te bolingo bolingo ya ko sakana te. En principe ceux qui mutalongo di Lubumbashi
pas comme Afrique du Sud, bah ça a deux ou trois jours à recommencer. Mais bango bah soit qui moi table et peu bolingo côté nakati, t'indiquer à quoi ça agne sur tous les ans de y a quoi douceur donc c'est normal bah où mais là. Bah ça la ramène une semaine ou deux semaines on ne sait pas bon bah ça est combien de temps bah où mais là quitter. Mais tant ou moins si à commune à Johannesburg, à comme qui déjà na zemi y a une semaine ou deux semaines quoi qu'au dion de connaître au loba c'est mes amis qui a bas semaine mon bal est pas ébité bon ébika ka moi si sur route on est peut-être par exemple na Facebook ton na TikTok ton WhatsApp bon là au solo là au moins pour moi c'est qui ton pour ma photo mingi bah tout le monde a kawana bah poster dans ma Facebook bandeko et c'est la kawana si bah bon ici des photos bah soigner collinger moi c'est na photo de Arimoko hein mais dès que moi si on a ébité vrai chéri tant que a commis oui, mobile, ba bengi mobile non, moi c'est na yo a commis kaka ndenge zalaka. Tant a commis moi c'est a commis hier pas hier. Tant moi c'est na ngai boye bika ndenge zakadoki moi si bosola pendant longtemps quand la téléphone, bon on va pas une vidéo siko moni moi. C'est tant moi ça qui déjà ndek mobile oyo azola qui déjà jeune fille wana chambre quelque part équipée télévision ba meuble pena chambre pena très bien. Mais tu pena sikanyo ça ça préparer déjà. Tant a commis à quel endroit? Et si quand qui est chambre, maman le prend pas la queue la congolaise après la barre naïque non moi c'est n'angai azoya et consoka randingwan. Tant à côté moi ça commit. Mais quand les arabes qui moi ça outil voyage, tu vois pas la outil voyage même jour on est ratakaté. Et ratakaté. Il faut bien adogi. Bon commis hein. C'est que bien ma kembe c'est la décrit pour les enfants. Bon mon la kala. Tu peux la bon mon la timba liboso. Bon bah les pas côté na moi si kotoyo. À ce que normal, entre temps, il paraît Kotoyo, Mobali, à ce qui moi c'est Nandaku, que ce qu'on a appelé Nandaku, ce qu'on ne sait pas, mais Boutouana a passé qui a un nouveau venu, moi si ou Aesika. L'Olangu a Kosaka, la te premier jour a commis à Mbalamoko. D'autant que Betty Mbalamoko a baké en Denguana. Et là, il y a moi quelques temps, moi si Aebisi, Mobali, naïe, que non, oh, on a moni, on a un retard. Mon bal à moi n'ango normal, et ça y a pas semaine, soit une semaine, soit deux semaines, parce que jour y a qui voit, y a qui m'amoko, mbalamoko. Donc à zéro, mais c'est quoi qui déjà pas est indiqué. L'andal est selon des coups. Mon bal est pas moi n'ango très bien. Si quoi abandon, si quoi incompréhension, quoi pas moi si naï, oh azo mon naï, azo mon naï mukolo, oh azo mon naï mukolo. Mon bal à soi qui soit avec sa moi si on en tout cas, n'azo la moi si nanda, comme moi si on a ses pénalités, il paraît moi si on a sa mukolo makasi. Na linga ki eka ka pona mbongo. Ah, ndeko. Ndeko lingi mwasi pona mbongo. Pona tatani mwasa na mbongo. Tango zuyo lingo kima. To tika kaba juya bo. Toko bete apeli solo mwoya marki kaka oyo. Na pokwa boka tete. Kwa na live na pokwa. Toko bete le solo ya marka boye. Tango zuyo lingo lingo lukapa ya mwasi ya batu. Oboti sebana. Opesi ya reta ya ngo kima po asa mukolo. Eske tango linga laki. Omwate kata mukolo. Mwepoba la pesi ya incompréhension koto yo. Balobi a bengani moi si on en d'accou. Oh, la feuille de signe, la poto, mi bal ne va kenda batika ramasi. Mais yen a comprendre comment est-ce qu'a réussi qu'au bengana moi si on en d'accou. Bon, peut-être moi si on a pas de maman, katoukou bien zanaye, papa la maman m'tambongo, a préféré pour ma keil ou an la keinaye. Ce que mon bal a dit qu'on s'en a nion surtout, avant ça d'abord. Mon bal a kenda pas moi si on a la likuna ou kosa koto, au moins la radoki. Balukuta le kuta moi qui allait pas moi si on a tonga yeka ande moi azo prepare pas comme ensemble na moi si on a koto tanga bengani moi si na ye ndako tikali ya ngomoko atikali ye moko na ndako so kasuko moye akwe sa ndako wala po luka ndako mususu ba lo fala na moi si o yasika ye jeune fille pendant ce temps mama lupangu oyo ndeko mobali oyo azola ki fi wana nouveau veni ndako aya kapé ba ma boni va sola très bien parce que moi Mickey va sola très bien na jeune garçon. Si quoi pendant que papa a ben 6 mois si on appelle ça mon pas t'indiquer pas gang. Aye la moi si aya sa randa ko ante t'indiquer wana gang ki wana oyaki na moi si on aya randa ko wana. Aya randa ko wana boyebi chose ma visiteur et puis aye bi que t'indiquer wana ndé mutu yaki na gang ayaki na jeune ayaki na fi wana. Mais comment t'indiquer la soka na mutu. Il faut beaucoup kawana. Oui, comme il indique un amoutou, un carotte la jeune finanda kubo esa pa moi clarté. Esa pa na moi clarté. Ndé ko bali oyo. Ayaka akendaka. Jumo mama lupango abi ah, oh pèse trop c'est trop. Tika ngai na lobakaka. Pour moi la mbali oyo, a foutre la moi chez onda ku très bien.
à s'occuper de lui, mais qu'est-ce qui ne va pas? Et coïncidemment, il y a une jeune fille qui a un magasin, qui a un shop, supermarché, qui a un peu de temps pour aller à Maman Lopango a bengi de gombali ou aïe papa. En tout cas, na sepelaka mingi, osa moutou malamu, o longoli mwasi, Kinshasa, ou yen Lubumbashi, ti o kom se yen Afrique du Sud awa. Kasi, tindiker ou aïe kana mwasi na yo, aïe kana mwasi na yo, na mona kabango clarté. Pendant que osa la rate, tindiker wana aïe kana awa. Mais bwebi, nga sa maman moukolo, relâche ou ezali yama be, ou ko comprendre kaka. Mais quand on a dit la moisson, on a dit que Rwanda ou Yéba. T'as un peu téléphone, na yo. T'as un téléphone, pas parce que moisson à chaque fois, ceux qui ont dit ma awa, à la que c'est mon téléphone, n'est pas sur la mingi. Par mes gars, mais quand on a checké le téléphone, na yo, est-ce que, à tiki à mon gounaté, pour abîmer le téléphone, t'as au bang awa, pas beau de la boîte de téléphone. Mais quand on a vérifié. Ne comprends pas, Abino, ça va, merci maman, na yo ki. À côté, si on a chambre, et si on a loué la moisson à côté, il se fait que, téléphone ya moi si pe et tikalaki akendaki nango te po mingi mingi ba téléphone te po zo banga ba botu le téléphone ndeko mobali oyo abengane déjà moi sina ndaku abali ko luka akweisa ndaku po luka ndaku amune ba fa na moi sina ye oyo abengise na Lubumbashi soki ba kutala ki po wapi on ne sait pas abandi ko tra téléphone amoni ba message oto bete liyo oyo bandeko na kati téléphone bazali ko loba message lo bino Kutunde zali awa oyebi kena azemi na yo zemi ona sala ngo ezaya mobali nanga oyote ezaya yo bala Lubumbashi na lingi nanga pesu mobali oyote mwasi na yango aza mukolo makasi mobali pe aza mukolo par rapport anga makasi ngala lingi nanga yo yaka yo mosu ensemble po oboko la mwana oya yo zemi oya ezaya yete d'ailleurs mwasi na yo aza lunga benga na kotra na ndako wala mwasi aza mukolo alokola mama na ngai esala nga pasi na mwana alokola na lingi Na boto la mama oya ngai libala na lingi na nga soute. C'est vrai message ya bwe akuti ba message belé belé ya bolingo kuna. Et pesi papa wana trouble et pesi kizunguzu musonga ndanga nini bande ko musuba zakana medicine makambuti ale papa wana kambaki fulu fulu na munoko doki a piqué crise. Siko mwana oya mwasi na gena shop wana akena magazin a women lokola mandambo. Papa pendant la cola à côté qui est salement mais tu es belle suite oh si comme maman aïe si comme maman colonda cou aïe à bête à porte à tala mais papa ou mais le coup moi c'est pas sûr que tu as bien à vérifier n'est pas vérifier car rapport est bien un peu le remonté tant que maman colonda cou à bête porte doit fumer ta bête doit fumer oh ma porte ça moitié fumer à fumer la boye oh amona de comme balle oh yo chaos déjà donc a piqué crise tension ça veut dire que bah message oh attends à qui on a et c'est là qui est bien dit A gangi, boya, boya, go sunga biso, boya, boya, boya. Bana na yeba, yeba, tali, boya, kesu, nga pa, kwe nini, ba duko luka, ba kuti na telefone, ma boko ipare. Tu wopeta lisoloka, ande ba pesi bisuraka. Pita ba verifu ba message, ba moni ki za ba message oyu. Alors, on suppose quoi? A kwe, pona ba message oyu, a moni e traumatize, pe leta kanisi, mbonga, bebe seki, banda Kinshasa, Lubumbashi, Lubumbashi, Afrique du Sud, mwasi ya ina zemi, zemi pe ya yete, ndenga zwa ki e premier jour, ya ki wana, Awale kwa ta zemi na yo, mwa shibesa kye zemi, otu kwa zemi na yete. Bane bele basa la kana mabala tumuna kwa wana, basa la kwa ya papa wana te. Ya ngo mwoni waloba, mwa na zaka ya mwa si, po basi te beba asekri, epe si pasi. Ndeko bali wana, tangwe pe si panik, ndengo wana, e konseke mwa si na yango pe, abane yoko ya, batu ba gangi ba yoko loba. Tango mwa si na yoko zonga, nasa ya imeble akuti batu, po batu ba yaba ki pera, pera ngo. Batu baso ko mata nini kuna batanga ko dalek wabi ko mwana ya mama na atake abi yo bo mi mutu kindumba na yo yo mutateke o zemi wala za lit indiquer zemi tindiquer o komi nango awa na nda ku tela papa ba chiko a piquer crise a kanta de zemi na ye ba menacer a ko sakana te que se passé batu muti na malamba zanga pete fio wana sache na ye ute nango supermarché abimi akiko luka chiko tindiquer wana a essayer kuna e baby entre temps de kobali oyo Qui s'appelle Kiwana et Mémé la Liwa Akoufi. Akoufi quoi Akoufi? Fiona a dit que Gangiwa a dit que c'était la route de Boye, que tu m'as appelé Chris Mabé Akoufi. Qu'est-ce que tu dis qu'il a fait? A juin moi si à moi à Batouana et Kinaye. Et coïncide à Gipé, à Badeko Linga, à Zonga Lumbashi, à Zongine Lumbashi, à Kimine Lumbashi. Dans la mythe Oyo, Fiona a Kimi Lumbashi,
na tindikila gangi wana bazaya lubumba shikoto yo ndeko mbali asaya kukufa e pesi pasi eske akufi pona bolingo eza coïncidence crise wana tondenga nini yoka ndeko nanga yo expliquer e pesi pasi makambo kutanga na vie landa olio radio lokole problème eza nini problème eza boye pomo ekui na comité congolais ya simo roboye autai lubumbashi ayaki mobali na yabengisaki so le problème ça mobali wana bengisaki na félicite aza mwa mkolo keye aza pena mwasi na ye na bana so le problème ça tangu fia na zoya a félicite ane ko mona tindikere o mobali na yapesaki mbonga mema mwasi na ye na félicite bakomeka ko baba mibale tangu bazo baba mibale na nzela deja fia na koma deja retard ya une semaine ya semi ya tindikere wana tango akomi mbali babi ya bo ça va yo vana ndaku nangati na zelo chambre quelque part azueli mwasi chambre quelque part mwasa yeba kiteki mbali abala deja ayeba kaki na zueli bala me mbali isegete kina na mwasi na ndaku tango ye ah mbali zaka lelo ala ya lobi ona ke musala ba nini babisi ndesiko yo mama mkulu ndaku wana ayekuibisa mbali ah papa nazo muona makamo za clerk awa tindikero yo presentanga ya kana mwasi na yo awa basa kandi na mwasi na apara mwa za kamwasi na mobali kama kambozo leka boye mobali pe na maeli kazana nango azui fo na mwasi mwasa kende shop azui fo na mwasa ndota ba message aye ko découvrir ke yena tindikene basola rake ke ngana na zemi yo ibi bien ke zemu na sana mwoza ya yo mobali na ngabing senga aza mukoro no e puis na ye ko découvrir ke nya ko rendre compte que azarana mwasi na ndaku na bana na yenga na kobala mukolo te na kobala pe mutu azarana mwasi na ndaku na mwasi na bana na ndaku te nga pe na folu ka mwa e tolongwa awa tuzo ozo la place mususu nga na vana na yo posime uyu mtu tsaki ngai so entre tact indique wana pe za marie aza pe na mwasi na ina bana sikoyo mobali tanga zui phone a monika ka ba message wana nyoso ba conversation surtout a sali AVC na kusala AVC ndé mobale yaki kokufa to mobale yaki kokufa tindike wana ju mwasi wana si wana o yaki na yewana azongi si Lubumbashi dona minute ndé bazabwe bakima ki deja bakil Lubumbashi mais na minute tozani bembe na yovil problème tozana ngo yango wana kete ya biso bande kwa mibali tango za dana mwasi na nda kutu papa uzuzo banga banda yebake song na ngo eza siko Tena bako muna kufi mama mkolo ndaku oya penya ki papa wana ke nazo muna clarté lokwa tindikera makana mwasi nayo fuluka osala banquette olandela tango amoni ke ijui mwa tan papa na ndaku mwasi na kende shop pulikwa ye mtafungula ki me père wana aye aye kutoke aya ko make sure so ki papa wana a découvrir makambo ya tindake aya ko sala ndaye ko muna ke papa na koyi nda gangi boya e bosunga biso boya e bosunga biso boya boya ezaki da trop tard tiba kinene de hôpital akufa kiteja donc pour mi wana to fi wana tangu sikoyo a partir shop tangu azoya amoni libanda batu baze batonze bele ndisko mwana mkolo nda kunda zoe bisaiki ya yozandoki ozana zemi ya mbali msusu tindike aparta wana fi wana banimba nguti koto tindike wana bakuta na ranayi wana koto tindike wana zalaka abengi bakutani aspike tala makambuza buwe kutu wa hivisi ngaki apike kriza muna kiba mesaje ngana yoto sula wa konfeksasyon ni pesi siko tindike panika jumu ajufi wana mbala mora kimisie wala epesi pasi bandeko. C'est avec tristesse que nous terminons cette émission, mesdames et messieurs. Ma kambou ya boye na vie. Est-ce que, ndeko mbali oyo, soko zake na mwasi na yel boso, ata mwona kie mwokolo, alenka kukufa, nana abomi mwasi oyo? Nana abomi mbali oyo? Mwasi ya jeune fi, bolingo, tindiker, ganki, ton nani, epe si pasi bandeko. Ete ya binu, hein? Vous allez commenter pour ça la tête au petit cas à l'isolo. Ce qui version est bête à miser en côté. Benga biso explique biso version à solo. Tant qu'on met à mot tout est au petit cas à l'isolo. Émission ici. Chap chap. Et tchara.
Dans le cadre de soutenir la vision du chef de l'État dans les domaines de l'éducation, Mama Charlotte Kaputu, la femme de fer, facilite à vos enfants de venir étudier en Afrique du Sud, dans l'école de l'aviation, apprendre à piloter l'avion commercial ou militaire, apprendre à piloter l'avion de chasse, apprendre à piloter l'hélicoptère commercial ou de chasse, mais aussi apprendre à réparer les avions commerciaux ou militaires, des hélicoptères militaires ou de chasse en Afrique du Sud. Bandeko, yo mutolingi, moi non a koma, pilote commercial ou militaire. Avantage yangoyo, obengi na numéro oyo ya Mama Charlotte. Ako guide bino. Dengenini mwana na yo ako sa la classe ya pilotage. Alors, avantage nyonso hébergement Minerval. Olingi mwana na yo ayeba ko bongisa ba moteur ba avion. Benga Mama Charlotte na Afrique du Sud. Madame Charlotte Kaputu et ses collaborateurs mettent un hangar plein d'avions à la disposition de vos enfants qui viendront apprendre ici en Afrique du Sud. Voler à l'espace sud-africain, devenir un grand pilote commercial ou militaire. Contactez Madame Charlotte Kaputu. Devenir pilote d'un avion commercial ou de chasse n'exige pas un diplôme d'État. Un certificat d'études primaires suffit pour apprendre à piloter l'avion commercial ou militaire. Les appartements confort pour accueillir vos enfants lors de leur séjour ici en Afrique du Sud. Piscine, salle de bain, salle à manger, cuisine, lavabo, tout pour accueillir vos enfants. I stay here from 1 year ago. Oh, people coming from Congo, you're very welcome to come here in South Africa. It's a Mama Charlotte space, very beautiful accommodation. They take very good care of us. Bino batu boyebi anglais te. Alobi boye, grâce à Mama Charlotte, les loyo, ba Tanzanien, bazo ye kola avion, baza mi balé, moi si na mon bali. Et bongo bino na Congo. Bozo zela nini? Pour tout contact, appelez-nous au plus 27 82 32 45 522 ou encore contactez Radio Locole Télévision au plus 27 61 88 58 455. Papa, maman, moi na noya koye ko la ko pousse avion militaire pe commercial, hélicoptère militaire pe commercial, kaka na certificat d'études primaires et bongo yo zanga, hâtez-vous car les places sont limitées. Mama Charlotte Kaputu, la femme de fer, Tokumisa yo ndenge nini. Merci pour l'opportunité, maman.